Oyo eza bien sans maître te. Omoni histoire ya roi Salomon. Roi Salomon basi mibale baye liboso na ye baye na bana mibale mwana moko ya kobomoi mosusu ya kokufa bazowela roi Salomon alobi bon Lokola toyebi koyeba mpenza bosikisiki bozindo ya likambo na bino malamu te, tozwa bana nyonso mibale, na ya bomoi na ya kokufa, tokata bango katikati, yo ozwi eteni, ye mpe azwi eteni ya bomoi, yo ozwi eteni, ye mpe azwi eteni ya kokufa wana. Mama ya mwana te, oyo abotaki mwana te, oyo mama ya mwana akufa, oyo mwana aza kokufa, alobi eh, sala bongo mokonzi, sala be bongo. Me kolo mwana ayoki mpasi mpo na mwana na ye alobi te mwana na ngai ya bomoi bakata esi akokufa te bapesa ata ye eh? natalaka ata mwana na ngai na maboko na ye kuna roi alobi a ah, kolo mwana ye nde ndenge moko yo olobi soki botie loi wana te soki botie loi wana oyo mboka eh, bato a loyauté partage bakoma bakonzi te nakobimisa bitumba bato bakokufa bokomona oyo ekoya olingi mboka oyo te eza lokola amour ya braconnier na nzoku ntango braconnier azolanda nzoku ah nzoku namona nzoku te nzambe na ngai vraiment bato bozomonana te nzoku nzoku ya nzoku mazoluka nzoku mpo amelise mabele te aluka nzoku mpo aboma ye azwa bivoire eza na nzoto ya nzoku nde lolenge moko oyo nazolinga congo ya lokuta oluki ozwa bokonzi oboma congo oyiba bozwi nyonso ya congo okende yango soki wapi soki na road na road ko totelemi tofungoli miso tokotika ata 1 cm ya congo ekende na bapaya te tokotika mpe mopaya akonza biso te lokola nde biso biso kolo mboka tozi bajobajoba ale yo fowuta wapi soki na rode oyo akokonza biso sila mwati ya colonisation mosusu yango wana eh bien ça va tokanisi ke mwa ndambu tolobi boyoki mwa ndambo tolobi tokanisi ke toliki ete boyoki mpe bokoyoka mpo soki bokoyoka te bakumba aza na biso awa bakoregle situation na bino.